Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda nga. Nga ndeko na bino Simon Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai. Tembe esili, bajaloux bakufi, bafaux compte mpe bakufi. Lala lulala boleloso na ndonge. Simon Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai. Mobala aleki libongo na elengi, mbwa rouge keba nyoka akoswa yo. Ndumba azwi permis, papa lopanga abeli liboma ebele ebela te, bokolia bongo ata otie elongi ya moko kolia te. Keba nyoka akoswa biso. Mibale oyo bakabaka te, sukasuka batikalaka bango moko. Yango wana, merci bandeko, napesi bino mbote, mbote ya Jésus de Nazareth ezala na bisika na bino nyonso. Grâce mpe etambwisa bino na mawa na bino mpe na ngolu na ye, amen. Bandeko, naye koloba likambo ya mwana biso Alexandre oyo akufaki soki na Canada kuna na mboka na biso, so mpe na États-Unis, soki na Canada na oyeba sumbo yaya anko bambo yaya bobima te. Bato bakenda yaya mboka na mboka, bato minene minene kaka, bato mama bandako na bango minene, bango moko minene, basi na bango minene, makambo nyonso minene na mboka wana. Botala mboka mambata mabandi, Nzambe, mwana na biso mboka bamama mutu soki mpe abomelaki biso babia mpe amuta libandi yaya mboka te. Mboka wana bakanada mama, hey, mboka etonda malili, mboka etonda makambo ya mboka na soko okei yaya, bato bakei bakende makambo na wana banaokosa te. Bato mebaka minene na minene, bata mabandi, tala ebele balinga moniere bango wana baya koboma mwana. Bana mama, oyebi eloko soki ezwi yo te. Ah, Nzambe, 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 omona yango lokola ntina te. Biso banoko, banoko ya bana, toyi koloba bomama noko ya balesandre, toyi koloba yaya, botalaka bana malamu, botikaka bana mingi na maboko ya Nzambe. Yaya, mboko toyeba mboko makambo eza ebele. O mama, soki nano olali te, tala bana nyonso malamu. Bana mama, boyina yanga pamba nga noko, soki nano olali te, kokanga misu te. Mama oyo mama malamu alalaka te so bana nyonso bakoki na ndako te. Yo kolala bana baza te, okoyeba ndenge yango mpe lelo ifo naloba. Mama biso bozaka bata kopo lokopo, bata mbuta lombi, bata mede na nini na vie 900 jours, bata kopo lokopo. Lero koyeba eza te makambo nyonso yango tozoloba. Alexandre abimisi makambo ebele. O mwana, bana yo kutu solali, bana miso baza te, okuta bango na bagare nord. Est-ce bano baza na bamama? Surtout bano bayaka na banini, baregroupement, bayeba mpasi ya mokanda te. Bana nango, bana bamonisaka mpe biso mpasi. Bano baya na regroupement, omonaka tonton so, omonika babengo tonton nga bi mwana na ngai prend. Bayeba biso mpe bapapa congolais yango, surtout nga mona tonton, tonton, tonton jebe okopesa kaka mo. Mais bana wana balingaka eloko te. Bana wana, bana baya na baregroupement familial, bayeba pasa mokanda te. Bango wana misusu bazonyokola biso na mboka. Yaya Alexandre, Nzambe alola apesa biso kimia, Nzambe alola apesa libota momba kimia. Ya nazosenga parce que mama mpe babi abotaka na age ya 17 ans. Mama lere wana bazopekisa kobota te. Mama na sine batie bapilipili na badubai na vengalusi, mais asinie kaka bota Alexandre. Hey, Nzambe, mama, bana mibale bato babomeli biso, basuki batushe biso motema bondenge nini? Yaya, mwana moko aza lokola mwana kobota, mwana moko aza lokola mwana mbongo likelemba. Mokolo kokende kozwa koyeba te, mokolo olingi okende kozwa, mama lopanga akufi, papa likelemba akufi, to papa mama likelemba akufi, nani akozongisela yo? Okoyeba bato nyonso bazalaki na makelemba ndenge nini? Oyo nasusa bino boyeya, mwana moko aza lokola mbongo likelemba, okoyeba te mokolo akokende. Yaya, plupart bana na bazalaka kaka moko, bazalaka bapesaka bato kaka, basukaka kaka na bongo. Ya nayebi mpo na nini nalobi bongo. Bato noko bakende yo mpe lusu. Yaya, mingi bana na basukaka kaka bongo. Omonaka bonaki bana, omona abalaki, akufi, akenda kobota ya bana na ya moko wana, ondire Nzambe abino ayaka alaki soki. Nalakisi yo, me nazwi ye. Banani baza lokola bongo? Yaya, mwana moko aza mwana te. Ah, Nzambe apesi yo mwana, mais ya rare mpo bakola mingi. Yaya, baa mingi te baza lokola. Yaya, nazoba bino, nayebi likambo te ya nde naoloba. Ah, Nzambe, papa, baye komeka biso motema. Nazomona pasi ya mama wana. Ah, Nzambe, epesa kimia bana mama, likambo eza nde monene. Navandaki na mbeto ya mai misusu oleka nga nazo nayebi mpasi ya mwana ya moko kaka. Hey, Nzambe, efali kotata likambo wana. Ma Marie, ifo tuna mwana oyo, tika mwana oyo. Hey, Jésus de Nazareth, Nzambe, kokosa kondima mama wana te. Simba mama wana, mapesa ye kimia ya moto ya mokili te. Tata, pesa ye kimia oyo ya yo vraiment, ko ndenge opesaka kimia, parce que moto akopesaka kimia eza Jésus de Nazareth. Ya toza na eloko koloba te. Mama nanga, Nzambe, mama nanga, Nzambe. Kaka ebeti nana kobika oyo batelemaki pembeni. Ah, bana mama, nazokoka te, pasi eleki, pasi eleki. Natie lokola elami d'avance, eloko soki ezwi yo te, nati koyeba yango te. Parent nyonso oyo, parent oyo ayebi mpasi oyo, ata oyo abota te, oyebaka mpasi wana. Yaya, ya mpasi moko, mwana moko aza lokola mbongo likelemba. Yaya, boyeba te mokolo okende kozwa mbongo likemba, mama lipenga mpe mama likelemba akufi te, papa likemba nana kozongisa oyo aza lokola mwana wana. Ah, Nzambe, ifale okanisa ata mama na bolamu moko ta, ata na bolamu moko okanisi mpo tika mwana. Ah, bolamu ya mama neganga mpo ya mwana wana. E Nzambe na lola, pesa kimia, pesa kimia na fami wana. Ngai eloko na kosengaka wana, yaya, mutu nyonso, biso tozoma, biso banokwa bana, moto oyo nyonso ayaki kaka kotala kalika, basalaki réunion, oyo azalaki kaka na réunion oyo babaki Alexandre aoza kimia. Oyo ata kutu oyaki kaka kotuna, okozala na kimia te. Génération nyonso biso toza na mawa, yo okotika oza na esengo te. Loba Yesu asekwaka te. Yo siko, soki lokola Yesu asekwa, yo siko olingi ocontredire ke Yesu asekwa te. Biso koyebi soki biso to ba bachrétien tobiki Yesu asekwa. Yo kozanga kimia ti okondimela Yesu, okobima te. Yesu asekwi, yango naye kobimisa verité. Ozala ekolo nini, ozala nani, soki kaka oya kotala elo okotaki na likambo ya mwana biso Alexandre, Nzambe akozangisa génération nyonso kimia. Nzambe akozangisa bino kimia libela. Pasi biso toza nango, bino bifo mpo kozala na pasi wana. Soki biso mpe ezalaki na esengo, yo mpo olingi ozala lokola biso toza na pasi, génération nyonso bokozala esengo te. Oyo nyonso nazozongela, oyo nyonso ayaki kokota likambo wana, oyo to naye kotala, oyo naye kotuna na cope ya, okozangaka kimia na génération, ezala génération na bino nyonso ya libota, bozala kimia te. Bona kotungisamaka na likambo moko ti bokoya kobima na TV, ata lelo te, ata lobi te, Nzambe nde apesi bino kimia. Soki kaka bobimi te, bolobeli biso te, bobomeli biso mwana, mpo na nini bozanga kimia? Loba Yesu asekwa te, asekwaka na troisième jour te. Bamama moto bamonaka ye. Ngai naza molobela bamama. Loba bamama bamonaka ye te, baya koyebisa biso bapapa Yesu asekwi. Lokola bamama bamonaka ye mokolo Yesu asekwaka, bino mpe bokozanga kimia, bokozanga kimia. Nde baya koyebisa biso, baya koyebisa bapostolo ke ye bamarie Madeleine, bango nyonso bakenda mpo bakotia mafuta nani, parfum, kotia Yesu parfum. Bayebi na bango ke Yesu asekwi. Baye koyebisa bapostolo, loba mokolo baye koyebisa bapostolo ke Yesu asekwi. Biso toza bachrétien, tondimaka na eloko wana ya kozala kimia te. Ti okoyebisa biso mpo na nini obomaki mwana biso, nde boswi kimia. Bokotikalaka kosepela na mokili oyo. Ezala boboti, ezala bobali, bonokosaka na eloko moko eba kotungisa vi na bino, bozala kimia te. Lokola bino bolingi bosangisa biso kimia, biso toyebi ka Jésus de Nazareth oyo asekwaka, mwana maa Maria. Toyebi ye, ye nde moto akopesa kimia, mpo toyebi na biso eloko mosusu te. Me biso tozongiseli bino kaka ti mokolo bokoyebisa biso verité nde bozuki. Soki bolobi eloko te, génération nyonso ntina 60e génération bozala kimia te. Oyo nazoloba ekomami na se, yango mpe ekangami na se, ekangami likolo. Loba biso tobandaki mabe, boya kobomela biso bwana boye na bato toye koluka ekoma tozonga na bamawa. Tokozonga na mawa te, bino mawa na bino ekoleka ya biso. Tekele bumba, tika naloba. Papi Mboma ekendaka bongo, deti nzongo yanda naza bongo, liki songo naa na mawa. Lelo nazoloba na bino ya suka, totala loba Yesu asekwaki. Soki Yesu asekwaki, ah, aloba Yesu akosa biso, génération nyonso ntina 60e okomona esengo te. Merci yana, bokoloba ebele.